Merci la bilo batu bazuli baku ya kolanda biso na mokolo molelo na ezui ezali bongo branche moko to tsholo di Congo ezali esiko to nganga ka ba peuple congolais esiko to panza poke esiko to sala éveil patriotique ezali esiko to tshaka litolo na nzete po ete to benga yango malamu ezali esiko to ko sala mosala ya Jean-Baptiste ezali bongo esiko to libo basinzili ko yebisa la peuple ete tango ekoki po ete moto nyonso alata molato mwetumba pe abima kokata tina ya likambola ye ezui partout dans le monde. Merci encore une fois d'avoir abonné à la biso ya Océan du Congo. Bon continuez à s'abonner massivement à la chaîne de la Libération. Beaucoup zalaka bongo de cité. Pe la bilo batu bozoka li baku. Ya kolande émission du début jusqu'à la fin. Ko partager, ko liker, ko tia ba suggestion, ba commentaire pe ba j'aime. Tika onzamba mpongo tulenda afula PV na tout et chacun. Awa pena tozali bongo ko tele malokola abakuke. Pour la cause de la lycée la République démocratique du Congo o ezali pe kozala pe esi komi. Ezui bino bato bako benga biso bandeko numéro na biso yango na topesi comment yango pena lomba pour la kozongela lisuté plus 43 89 91 340 33 plus 243 89 91 340 33 ndeko yo mtolobaki loba malembe bamosea plus 243 89 91 340 33 benga biso poete tokunda ebembe biso. Nous avons un sérieux problème jusqu'au preuve du contraire ebembe nanu tokei kotikate alors bambele zali makasi yango pela sa ko annoncer directement na mama na joli tango musuba komona ete mbongo la bango bapesa ki tozwina no moke ya kotikela bana wana me ndambu non to kotala pe to privilégié ebembe wana poete tolembi bambela lokwa tozwa ki engagement en tout cas to kotala lolenge nini téléphone akabu ya kuta komi hermo kokanga yango pamba te bako benga lokola nyongo bino pe boyebi ete tokoki pe tola lesebembe biso bongo te. Merci na Daniel Ngenda poete le londe na zomo makasi makambo eleki tellement belé. Merci na de Bruno. En tout cas bino bato boza na posa to kunde bembela biso tolobi avec un 500 soki tozo 1000 te bande ko ta 500 to salisa ta cercueil ya ko salisa to kunde bembande ko na biso wana vraiment nazali ko bonde la bino bande ko la biso $50 $100 to ko le kapé 500 la bato mitema malamu vraiment bosunga biso parce que libota wana et perdre confiance. Donc attendez que ba ko benga biso boye ba ko mona ka ke maman c'est un sous problème ni mais ba éviter que maman c'est yemo kazala ba kokoso bande ko ngai mawala nzambe zali ko na bino yo mto senga ki numéro to tinda ki numéro mais to moni réaction te ndeko kabuya c'est Bruno le bien appelle à mutuboko tozwi réaction te na pesi siko numéro bande ko nanga bo benga biso bosunga biso tokende kokunde bembande ko na biso ekozala esengo pona biso batoto telemi pona kobundela Congo. Merci na mana nanga na États-Unis d'Amérique la kundela nanga nzamba lola équipe polate benga ngala tikela ki voice tokunda ndeko na biso yanga mokonzi bosala kanje to sala kala chabien na yebi ke passe ezali tokunda ndeko na biso wana ekozala bongo malamu mingi biso tozala problème moko soki boko mona biso mikolo te lotili ki bande ko balandi bilo moko boyebe teza malamu te kasi na pasi ya mokili tokende kala ndenge to senga kabilo ko kala polo boko ko mala se to somba ki groupe la biso yango to chaki kasi bandeko Océan yebite nini eko komela biso to komilela na ba jide kala bakabu ya to sali mokili nini ata kokoya ko yibelo kwa moto to pe ko panza to ko bebisa lokwa to ko lobela mboka batu balingite bandeko la ngai to yebiso ndenge to lobate to yebiso eloko to sala tela mokili oyo donc balobi ba kolandela Océan tina bisika oya ko keno donc ezali pasi pe mawa ni nyalo bana yebite na minute oyo sabotage lolenge na to so batela Congolais ko ni to lingi eloko ya bato bachaka libanda po pesa bango ka lotiliki baganga ndenge ba ko ganga bo sika kolala Océan za langote Océan kolala ba difficulté papa langa Toussaint auta ki mikolo vacances yele mwasi nelo ba mona bisika Océan kolala akolela Océan lala kala kacha terrasse na ba condition longo banité mutu lokolo Océan akosumba la vase ke ko bwaka mutu Océan sukola ka 2h du matin mais pourquoi boko koma tine loko to ko sala ngo musala lobi ko elika ba congolais pa mona ka biso bayoka to sunga ka ba bibembe ndenge zo sala boy to sunga ka ba mulompo pa bazoko ka ko sunga bango te to sunga ba on nation bokeli bango mais tala lelo groupe la biso to ko ka ko sala musala te yango moni na temps o to ko lo bala bilo boy to kimi ko kimi pa ba voisin mususu ba o ba yoki mawana makambeleki
nde balobi te mama ozaka molobeli lobata awa bandeko no basala musala me boyebi musala na biso esengeli tozalaka na mwa esika na biso moko oyo tomibatelaka soki ekomi bima libanda sala boye pasi ezalaka bandeko congolais ba oyo Félix akotinda bino ba oyo bino bandeko ya UDPS oyo bokolangba kaka gene bokoya mpola kosala biloko mabe mpola biso bandeko na bino tobunde tumba mpo bino bolongo na boumbu soki bato balingi nalakisa bino bavideo boni bakolapide lelo guerre civile. Ça fait maintenant 4 jours. Bako bomana na ndenga ko sakalate. Bako bomana. Bakangi buluba ba liena biloko. Bakangi buluba ba katiebwe. Mais biso to boyi biloko wana guerre tribale. To boyi biloko wana na mboka na biso. To zali ko telemela yango parce que za malamu te. Muluba tie congolais. Mais pourquoi? Pour la bas sentiment na bino bozoba. To na lotilikite. To kala maite. To ali na biloko malamu te. Ndeko la bino ko bunde tumba groupe le sali nini. Groupe wana atabo kenango atabo bonzi yango ekopesa bino eloko te parce que c'est yako lobaka lokola za bobundelo ba pesinga sika la telemi bande ko pasi pe mawala makambo ezo komela ndeko la bilo océan do babiloko msoso ki to lobaka te ezake tozo mela po toza batu bilo pe bande ko na biso boza batu mais ba vio tozo leka nango na mboko ya Kinshasa ndeko langa mutu moko ko sepela ta telema leso na micro po etaloba parce que Félix le kwa ko kata zui rage a tchembato na ye ba milice na ye na mandoki pona ko détruire ba vie na biso ndenge tozo lo baboy alors tangu to senga kabino to senga kate poete to ali na ngote to pendege nini te kasi mboka nde rendre biso bongo tala groupe électrogène tala modèle basali yango kasi to ko sa musala ndeni yango to zongi to pesi numéro la bandeko ba ko sunga biso. Ce qu'on passe ça la kanga ko accumuler bino charge pona ni tozana na opération kunde bembe andeko la biso oh non to kundite tozana na opération sunga babola tozana ba événement ko sala kasi soki mutu eza malamu te to ko sensibiliser le lenge kani tala makambo e komeli biso yango moyebo mona biso ezalaki te pona nini soki to beti libako mabe YouTube akokanga biso to komi batela soki pe to kebo peuple congolais ayini biso ayeko boma biso mais na cheba video ya kotalisa bango boni niveau to komi nango lelo oh Félix aluka ki yango oh bino baluba inconscient oh bozo luka yango guerre civile c'est quoi soki biso soto koti bongo to lobi to cha tribalisme ndenge président la bino ayake lobi marche mumeno mais marche mumeno bokimi boki kota baninga musu souffrance toza nango lelo biso tozoki ko luka eloko nini ezo komela biso poto ya ko annoncer na peuple poto telema to sensibiliser batama basunga biso mais tozongi suna sima parce que faut to ça l'opération ya groupe électrogène po te to sala ka musala lolenge longo bani biso te bato bebisi kasi baloki ba assassin ba rebelle tala bisika bango balingi bakelo olia boko sala nango nini saboter zwa yango te ndeko bikisa bino bande kolanga bomi tirer ka terre pe bomi monisika passe ya pamba parce que aujourd'hui na molongo bomanana kontimela Félix makambo Félix a sali biso na kanko koloba ko katela mwa mobalo salute yango la tuni ba généraux na biso. On est où là dans le bataille quoi ouest africain les généraux inconscients ceux qui sont là la police n'a accepté pas bango bakala bango pa benga bango basi mais bino ba fabo na ba gradé boko ba garde corps ya mona mobali yoyo est-ce que c'est normal pe bozo katele saluti est-ce que mona mobali na sa soldat aye na mission ya forêt bande kolangai maman se ayebisaka bino po molimo na nzambe nde tindaka biso tozokele kosonde pe tozokele kosola bino elokuta te ndeko na ngai forêt ya malamu nayebisaka bino lebemisio ya kala ezali biso na Amazonie batumbaki yango par jalousie mais lelo forêt oye kobokola mipepe makambo ekoleka na malikolo makambo ekoleka emabe na mai biso Congo batu forêt encore vierge pe malamu toza deuxième forêt mais tozora quand même pour mon biso te bayoka mabe na Amazonie batumba kasi forêt équatoriale yango yo mission oyo moni ba belge ba chena mutuna ye tozali kokela ba soupçon koyoka ezaka bactère ngo ya ba film wana moko babenga na kombo ya DiCaprio nde yepe bokomone mikolekoleka koya la forêt la biso équatoriale parce que bango bayebi nini ba ko sala po ba tchetcho la forêt congolais telema ndeko langai na moto ya Félix to reconnaître makambo na ntomona te lobi to lobo kula bokomona ba DiCaprio bako kita bazali na ba mission na bango ba pesa Félix ba ko ya sikoyo pour la côté la forêt la biso ba démorceler o kezalo na biloko na ntosailité ezala ba richesse muso ezo bima lelo nanu kutu biso to simbi yango te
ba mona gaz ya makasi na kati ya forêt équatoriale o biso moko toyebi kosalela te yango zomona bango baza koya ndeko la ngai to bunde tumba pona mboka tika kobomanga océan na limo to pamba tika kobebisa biloko la ngai tika koya kopanza ekosala we loko te ndeko la nga na konyoko ka pona congolaise na konyoko ka pona lingi mboka mais soki na sengi pela bato balinganga na bimalimba na mboka la kokena nga mais tolobi to bunde tumba awa tala lelo makambo ezosala mapola carburant ndeko la nga toke koluka kala mikanda pela ba archive balobi nini na tango ya kala soki boli na liso ya malamu akotala ekolo la bilo soki bolinga kango to boyebi te tango Muzelo Laurent Désiré Kabila yaki tango akuti mwa mbilinga oyo ezalaki ya salaki nini ayokanaki na bakambio batali hydrocarbure ayokala kala bango lobi gouvernement ko bala ko futaka bilo misolo mais bino botekaka carburant na lolenge elongo bani ba perte ya mwa mike biso gouvernement to kopesaka bino yango Muzelo Laurent Désiré Kabila tango pe na mwa nyungu la mwa makambo mayebo yebile ba mwana Rwanda lokola makila ya Kongo manye salaki alobi guerre tozongisala ba Rwandais bo bimana sina pesi bino bozwi kasi mabele na kopesa te boyebi na liwana ye ndenge ya kufela personnel to komi na Kabila soki bolandeli Kabila komata ya gazole matato mba mibale na ebite soki na kobuka lokuta me na etaleli soki pe botali na mikanda akabuya yamba batwana bato e mata mbala mibale na bomati yango mbala mibale wana ezalaki pona kokoso ya koluka makambo oyo abundi nango atali ezalaki ndenge nini muza salaki boyepa ke kosala bomoni likambo balongolaka ilunkamba pepe ilunkamba po bango ba kosala par défi lokola nzamba sa boya bango chana libération yebisa bino nde bango bakomi kosala makambo par défi balobi ilunkamba détourner mbongo boyo kaka ilunkamba détourner ka mbongo te ezalaka nini bandeko na ngai atalaki makambo etali hydrocarbure makambo etali mon pepe oyo ekotambwisa mituka kobandala ba oyo likolo bandeka likolo na ba mituka na biso ya se pe kosalisaka biso na ba groupe électrogène oyo assalamu alaikum mama jawa ba musulman na ngai pe matondo makomela bino kaka na ndenge boko sala mosala boko sunga biso toali bandeko na ngai nini ekomi ya lobi makambo nyonso biso to akaba demulu vantar biso epala biso ekoleka te to destabiliser ba destabilisaka eloko oyebeli kosalela yoko destabiliser eloko oyebite nde bomoni pepe ilunkamba détourner oba mataboy oba kitaboy ilunkamba longwe po bango baboyi bamonaki clarté la mbongo oyebimaka na maye o bango bakokuka bango balobi bino soki bosui biloko la bino boteka la stabilité biso tokopesaka bino mbongo gouvernement bandai kozwa charge ya kofuta bango yango bomonaki ete moyen biloko eningala ezate tango balongoli pepe ilunkamba batuna peye na malamu ndenge esalaka ke bino abo bandai kosala ndenge nini eloko moko te bango basala ba investisseur te bayebi na bango eloko te na monkanda moko to bango bayebi ke Congo to kobandela ko aider yango ni bazaka na maloba na orgueil tala lelo place memi biso bakambi ya hydrocarbure na bato boyebi la Kinshasa bande ko musuma ke bona poto me boyebi ete bosala na ba pompe essence boyebi ndenge ni makambo le tambolaka alors bato wana tunde basangani balobi te ba revenir ezoya te mais biso ndenge toyokala na gouvernement il faut afutaka ba perte na biso oyo po biso to stabiliser carburant moyen et mataka ezate biso tozomona lesu ba retour wala te alors ba kotisi dossier gouvernement futa bango mbongo boyebi gouvernement elelo gouvernement emibi gouvernement ba détourner gouvernement sanguinaire gouvernement ya kopanza gouvernement bata maboma tala likambo oyo ezongeli peuple donc mabena bango ekozongela peuple c'est quoi peuple pour revendiquer ba droit abatami na sima ya ba politicien yaka tokele kotambola politicien oyo kokumisa za congolais mais politicien akozanga lipa te politicien akozanga pepo te tuna bana ya politicien basala ba niveau d'étude nini yo tuna bana na libota basala niveau d'étude nini cela veut dire moto kolanda yo na bozala rang social moko te yaka maman se yako sensibiliser bwino mimbenga ko sensibiliser yaka to kota la likambo to bunde tumba ya bato bazwe conscience la bomoto bandimi banyoko bango babeta
kasi yoko boya koyoka lolenge kani talatina ezui yango wana eko panzela bilo mpoke tina nini bato ba ko nyokwa ya carburant boyoki la Kishasa ya hausse de prix oyanzala e bandi la carburant sikoyo bato bateki biloko esengeli basani batombola motango mwa biloko babango tango kaka carburant e fuluki biloko biso esaini etomboli parce que nyonso bazwa yango na nzela ya transport bakotia mazout bakotia mopepeole ya gaz bakotia la biso mopepeole ya essence siko bakolo biloko balobi esengeli basala nini batombola biloko bebe po gouvernement ekokisi kopesa bango mbongo te mais gouvernement eza ko détourner 1 milliard eza ko détourner ba 14 millions eza ko détourner ba 150 millions eza ko détourner sikoyo yebisanga bato ya lolenge wana yo bolole o ba yebiso ke landela kama mose ya po bomaye bato ba ko salo mabebo yo ko lingela bango nini o ko lingela bango nini likambo etali banzela Félix akokokate loko apa linga betole banzela tu lelo nzela matete batu ba konyoko lelo nzela victoire batu ba konyoko babambi kote musola kana mulaki mabanga lelo bato po babima makambolo seza passe kasi banzela o epesa kabiso bafufu banzela o ekoya na masangu banzela ekoya mituke ekoma kuna ndenge nini tango bagaze babiloko nyoso yango le tombo elikolo bandeko congolais to bundele kolo wabiso to longola ba guerre tribale ekofuta biso te moluba wali congolais Mongala ali congolais, mo Congo ya bandundu to ya Congo central ali congolais, mo Swahili ali congolais, bandeko langa botika guerre wana ali malamute. Bandeko babiso bakimi nzala ya solo. Kasi lokola baye pa la bino. Boko boya bango te. Biso banso to yebete baluba balia kambua. Kasi lelo ekile kozala nini? Soki ndeko no moluba ye pa na yo. Ekozala pe monga kolonga kula lokola alia kangando soki ole kangando to kopimele sani ndeko langai. To bunda nde tumba ya kobenga na Félix. Botika hypothèse ko bomana nde to ko salelo na mwende ba ko beta ndeko mabanga il est congolais mais bo beta ba Rwanda ba boma bino un Rwanda telemi na vidéo azolo ba père Rwanda na musolo bilingala makasi na ebite fu les congolais bo ande nini yo ko interpréter ba mwana Rwanda abibiso M23 lokola to sala ki sinya pe yo M23 sali pe na mobile nanga za komba o passe yo to ko ebisa ba congolais pe ba sali kinja tui bandeko langa poni bozo boya to bunde tumba Poni bozo boya biso to meka ba Rwanda ba ne lokote. Poni bozo boya biso to boma ba Rwanda ndenge ba kotisi ene ko boma biso boye. E loko nyezo zanga na congolais force. Biso stola makila moko. Congolais wande mote ya mabe tangu to ko senga mbongo lingo pesa te. Mota ko lia mbongo no tende kolanga. Ngaso ko tindi mbongo za destiné pour langa te na kolia te. Soki na sele ngo likamu susu na ko yako la télévision pour na moyibite. Ndenge na société to kunda ndeko azande kolanga te amutabandu. Ngana mbongo ba sankosi. Soki mwa mukela ko kela mutuma mo Congo pour place la botame. Pour so ba place au botame zonga seki na zonga la Congo central. Mais bande kolanga ngana zo mona passe ya congolais à souffrir. Pas zoye ba bite likamune pourquoi zo souffrir. Mais congolais za ko ignorer. Congolais zo mona lokwa yemo kwa za mutute. On dirait que nzambe ndeye ko zo place na nzamba ko zo lolenge ni ponza mba zo lo balandelo se ozo yokate. Bande kolanga notre péché ezali ko boya ko concrétiser makambo ngalo to ko sala to liko lo bebele na mole musa ko biso Mali a changé le loni Congolais ko changer ndenge mélange ça la Congo yango te na Mali mais néanmoins ba Mali bazaki déterminé ba diaspora ba Mali ba sunga ba bazala kati bino bo sunga kate bino kutu bo sunga kala bilo te bato ba sunga biso bazamike. Et puis bambo ngo soko ya kata di kunyo so ekutani oui to ko sala faire mais mutako pesa nga 200 lobby o kuna après 3 jours atendre nga 150 tona makambo combien ya ko sel sabato tona makambo combien ya ko sel sabato kabu ya témoin ça kabu ya na okitela biloko mama tindi te to kabela ngo bato mais na ebisi binoke ezaliwa musuku tula kokete la ligne ngwa na zonse me kabu ya to sande pa muto ebika ke sema mose ya kitile sika maman c'est ego tika biloko ça veut dire monde entier koya mais ebisanga siko na filma ka biloko bongo c'est anormal to ke ka to tikile mosa mulo po joli biloko na yo komi otindela ke ba pampers ba nini nanda ba bilambo bo pesa ki to ke to tiki mais le reste to pesa ndegeli mais bi ba koketa ko yapelo bi ba bukele bango ba mona ndire ke ndako le bango de komo so biloko yango to komi ko protéger pona nini passer l'équipe bande konanga lelo bato ba utiki senso modèle à bateau ba yelinga kabuya kuta zoko ko gérer bango tela jide ka tije de ka bimili banda pona ni batala ba ko la passe
mayalité lotili qualité banelo ko kolia te bayena to koma bana mike mamo se yazwi wapi lokola pese eloko nzambe to ko boya pene mais yonde ko yaki ko boma groupe na ngai oye ko iba oye ko saboter ndeko na nga nzambe akotala yo c'est anormal biloko zo sala tozo sala musala poto sunga kape bato to boyi kongola kufa lokola nyama to boyi kongola za la malheureux. Mais pourquoi vous torturez biso to sali bino nini bande kolangai? Qu'est-ce que groupe à voir na munoko langa moko mutuna koloba bon bon mandenga mokote sabotage wala za malamu tende kolanga botika ko sala makambo bozo les gens de l'IDPS mais bile mo ba utolela kaka sikozi vous êtes comment bonjour les lads bon fingi Félix en combien de fois mais comment bon na ba sentiment moko ya buzoba tango bo kimi village na bino likolo bo beli crochet-corps. C'est la honte. Village, le chef de l'État. Mboka na ye. Ezata la champote motokoso bata gâteau kata l'hôtel. À l'époque de Mobutu, bozaki ndengeni. Na ko mesurer te sanguinaire muso azolinga ba chaeka. Bon moni bisika bo konza moyibi. Les politiciens congolais, vous avez le droit de libérer bateau basa pembe la bile po ba bunde tumba. Botika ba bunde tumba. Parce qu'aujourd'hui, à moins que les Kamoussou et Salama, mais moi je vous dis, élection est à ma bête, est à droit civique. Moutifa Kenda Sala élection. Mais avec Aliro Kenango, avec les élections de 2023, c'est plus scandaleux que l'élection de 2018, tu dois connaître. Parce que Ngana Balandenge Makambozo Tambola, Tolinga Toboya. Félix a intimidé la Kabila na ndenga osakalate. Félix a déposé un bomone osala mutu ya mutu asuli boma. Parce que bon delo Kabila zo sala epo ennemi o Kabila kangisi epese mal à l'aise. Ndenga zana ebike sans koloba na ngana Kabila. Pe ba Rwanda ba tondi bila ba Congolais ba la bila inconscient. Pona ko bunde tu ba ko repousser bango. Mes frères et sœurs congolais. Ah, je pense que le pire est quoi? On est pire avant biso. C'est à nous to bengana Félix to bengana Kabila. Avant Kabila sala oba ko sala. Avant Kabila abenga na batu la ndenga zo benga na boy. Parce que c'est lui qui a basculé l'économie. Pour ayebisi ba investisseur ke poko pesa te azui ba mbongo na ye. Azui ba biloko lyo sakangi tala lelo ko ngonenge ningani. Bongo lobby. Boasika ko tikela Félix. Félix ayebi. Alors na sengi la bino ba congolais to sungana. Na pesi numéro te ponde ko ola kisabiso ke yondo za mayele. Na pesi numéro te ndeko po intimider biso. Poto si to kufa kala, to ko banga na biso ko polate. Congolais ça déjà mo kufi. Bongo ko polande ko banga. To morgue, to banga te po congolais ça kufa. To lia kamala mute. To lala kamala mute. To ko sukola mala mute. To ko sumba mala mute. To ko suba mala mute. Biloko batu basala ka yango ya bien valeur. Biso to yebite. To koma bola mukila ntongo lo Dieu merci. Ponza mbabomiote. Mena nyoso etika to ka bakufi. Bongo eloko nini oyo ko lakisanga ngana ko banga lelo. Eloko nini oyo ko lobalanga po ngai ko intimidenga. Tala bisika botombe plus bas. Ya ko bomaka ba groupe électrogène, ya ko bebisa bolobi salate. Mais Dieu a à côté la biso. To ko continuer ko sala pe bande ko ba osunga biso. Alors peuple congolais totalement. Bino to sala bino na kacha formation. La kacha sensibilisation, mobilisation. Bo se fatigué te kombeza ka bon. Bokei ermo botelemi. Tozo luka sindi temps, tozo luka Joseph à l'acception de là. Poto kende te basala biso o bango bazolinga. Mais poto sala na o ezali posa emite ba pe posa ya Nzambe parce que toza la taille coquette Nzamba lobi il faut to bunda. Pe biso tozali ko bunda. Mais to ke lokwa bazo bate pe boko mamo seyo umela te. Eloko moko umela ngote, eloko moko pe mutalongi biso te. Lokwa to la détermination na force. To ke ne balé malembela bandeko. O e bayebike to sangana kala ba papa Michael. Bosala biso ndenge bosalaka bozala nde bozalaka toza penza na posa ke tozala malamu po totambola malamu bino pe ba obo benga kabiso na côté boyebi papa Michael te tolingi te to charger na bato ebele bo continuer ko benga biso tosala nde tosala parce que on a besoin de moyens bo mona à tout moment tozo so ba problème à tout moment tozo so ba problème
alors ezali moko eloko balimba chana te faiblesse mais biso to bito kolembate parce que tout ça déjà la croix liboso croix na biso ezali la libération de la République démocratique du Congo il faut tout ça la conquête to kenango tina suka lokola nzamba loba na biso ils nous feront la guerre ils nous vaincront jamais to tambola sema kolola to bike to za balongi yo oyo zo ndimaki oza molongi partager mes missions s'abonner pour te to kenamo vitesse pour tout ça la mosala ndenge to mesana yo obenga papa Michael Bengai kotuna te bandeko basiba te benga soki moteme tuta mibeka eza alliance tozoki biso la bino ya kosunga Congo obengi toyebi ke bandeko musu bazala ba problème nzambe abatela bino toza penza charge pour la bilote mais pour un temps parce que tozo lingi si la bilope boya boya investir na mboka mayelo pe bozuna poto boya kolakisa biso aw tozo boya ka liboko biso za kalase mais c'est le temps bo supporter biso ndeko loba ko za la besoin numéro sunga biso soki ko za pour les bembe soki ko za pour la combat soki ko za pour les sunga biso mais pour le moment ndenge to telemi aw nous avons des grands problèmes. Il y a beaucoup de bémena, il y a un groupe électrogène. Ce qu'on a besoin participer pour la DEI, participer pour le groupe électrogène, pour tous ceux qui ont besoin à chaque jour et qu'on a la bonne malam. Na a andi la succès les caméras mototé. Félix biso toza la kanda la hote. Nzamba boya yo zakaina, mais tango pe kokoma nzambe ona mutakolongo lao. Problème na eza problème na ba congolais. Échec na eza biso te ba to selsio. Eza mato imangongi ya kozanga ko kanzambe. Tango na yeke ko biso ke nzamba linyote. Na lobi le tando yeke to lobi le beklesia. Soki peza bilo bosambela. Il fallait que pe boko taboto la nzambe tata. Malobo mona mwasa koloba solo to ya lokuta mais loko la bile ko cheki mato imangonge tala lelo alors c'est le moment Félix ozonga mutu o libérer nation oyo otika peuple o arrive ndike ba droit na soko zokumba ngoboye Dieu acceptera aujourd'hui mais demain je ne pense pas maman Marthe c'est un conseil oyo kayango pe osalila nzamba lola za contacter la ozo lekela ba congolais peu importe l'acheter na bango mais un jour nzamba la bango ko venger bango. Aujourd'hui, bomoni yango kaizo kende boy, mais ça n'était alimeti. Malé ko tumba Congo mobimba. Lelo les baluba sont menacés, aujourd'hui les baluba sont mal vus. Lelo ba bo mamuluba, o ya lele mbonga félicité, o ya kimi na enzala. Mais aujourd'hui ba la pédé bango ko beta bango banzete ko bundala bango, c'est parce que yo Félix moto komisi baluba na niveau o. Tika ko sala bango les baluba sont nos frères. To boy tribalisme o. Bino pe bande ko boso la pédé baninga. Boye baka kanda na nzambe ko zali boso la bino. Baluba na basali bino lokote. Félix et non nos frères au bazata la famille Félix c'est inhumé ce sont les Congolais ceux qui beaucoup que ça malam c'est avec les Rwandais et nous avec nos frères du sang yo moni Rwanda so bunda Rwanda la Rwandais ba tout na ba utu ba sali alliance na bango ba yo kala po ba mfaye mboka na yo alors ennemi ni yo kota la ndeko lao ennemi ni yo so sala ndeko no tango so bete nzete na sezo ko mi beta yo Rwanda a violé, Rwanda a boma, Rwanda a salamabe. Tout ça l'opération boma Rwanda et non boma congolais. Moulou bazan de kolokolayo. Mato ya koyoko yoka mo limo ya kontima makambo dans le bilelo. Tika nzamba za la bilo mais ceux qui vont continuer, au lieu de avancer châtiment nzambe gozala parce que muto so boma zan de kono. N'a rien à voir avec Félix. Toka ngisa maboko le psala misolo to boma ba Rwanda et non nos frères congolais. Là je suis contre. Attaque mamako. Makile ba congolais ko sopa yangote. Les étrangers ba nyoko le bisala bisomoko. Et vous les balouba, soyons paix, conscients pour tous amalam. Ingeta la banane Voulouzi. Merci la Kabouya l'homme puissant. On n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci la Jude Dorateur, mais s'appelle électrique. Merci la Pape J, directeur recherche stratégique. Et ça, on dit pareil, mais monsieur Babiso. Va pour remettre Angola, nous bon dia, botard de bonheur, et tailleur, et monsieur Okomenabino. Maman d'Angola, la mokite, nous Florencia, Mato Domido. Ingeta la banane Voulouzi. Merci encore une fois la Pascal Pembele. Merci Nabino Nyoso, les number one et aussi de la presse congolaise. On n'échange pas l'équipe qui gagne. Tobunde Touba pour la balongue et non Congolais, la Congolais, aussi Malamabou. Tozan a besoin de mission. Tozan a posé à mission. Il y a conseil stratégique qui est avancer. Il y a découragement. Il y a l'accession maël noté. Il y a l'accession de Félix. Mais toi, on a besoin de Félix. Félix est très très. À côté de Congolais, un jour à venir. Tobu de la Congo. Tobu de la Congo. Mabele Nabiso. Ezala Posa Nabiso. Ingeta.